Quartier Batende na commune ya Matete ekomi salite makasi. Kinshasa yango kala oyo bazalaka kobenga bongo Kin la belle ezalaka pe bongo grace na ba commune na yango oyo ezalaka propre lokola ba commune ya Bandalungwa, lokola ba commune ya Matete, ba commune ya Gombe, kasi lelo soki obeti tour na Kinshasa la belle na ba commune oyo wapi ba colons to pe mindele batonga batika Okondima te ke oza na Kinshasa, okokamwa pe okobanga, okokanisa neti ozali na ba fin fond ya mboka, okokamwa pe okondima te ke ozali bongo na kati ya Kinshasa. Bandeko na ngai, awa tozali bongo na kati ya commune ya Matete oyo bango moko babengaka Oni Britannique na quartier Batende, pardon, soki okomi kuna okokamwa po niveau ya salite, niveau ya buchafu, Niveau ya potopoto, niveau ya bosoto, ba avenue modèle ebeba epanzana, mayi etonda na ba nzela, okondima te okokamwa makasi, tala neti awa na quartier Batende tala niveau ya mayi efandi na avenue oyo pardon, awa kutu ya kosamba ya koloba ezali te po batu ebele lelo bazali koloba oh tokima epidemie oyo ya convid 19 coronavirus kasi ba salite ya boye Mayi ya boye ndenge evandi boyebisa nga nanu ekobenga nini si ba ngungi ti ba ngungi ba memaka malaria donc ya boye eza kitoko te yoka ndenge bana ya onu britannique bana ya matete baleli. Place oyo tolembi place oyo tozolemba pourquoi po mboka eza ya biso nyonso te po mbongo yango bango bazwaka ekendaka wapi po bamema bana na poto po biso mpe tozalaka boye salite ka boye Tonyokwamaka mpo na nzela, tokweyisaka mpe baclient awa, tobundanaka kaka bongo na journée. Soki otali place oyo ndenge ekomi impossible tona biso bato oko kofanda so na quartier oyo te solo mabe tozokoka te ata mbula esali 5 kilo obeta te omona kaka tozo comprendre bourgmestre na biso bon Toyebi te problème soki oza mokonzi fo oyeba ndenge nini ya kotambola na baveni koyeba problème ezoleka place nini lokola ye atambolaka te moya ayeba mpe baproblème oyo ezoleka aza te. Awa soki tolobi toloba na bourgoumestre, bourgoumestre akoya kopesa biso raison oh ye pe akuti ba niongo ebele na commune moyen asala misala ezali te mais ya boye eza kitoko te pardon monsieur le maire bourgoumestre ya commune ya Matete Sala mwa eloko ata curage ya ba caniveaux po mayi oyo evandi awa na avenue Batende ezwa moyen ya kozonga na ba caniveaux po nzela etikala kitoko po nzela na mayi bayokanaka ata moke te pe oyo ekomemela bana ya quartier Batende na commune ya Matete oyo bango moko babengaka onu britannique ba maladi ya ndenge na ndenge. Boye kitoko tein! Eh! Salite ya boye poa nini?